est-ce que boyebi ke fali azala aza ngulu ya mikimenga ngulu pena mikimu to apese mikanda est-ce que boyebi ke ni nana ke cha pesa ngulu parce que azwa mikanda azwa doki sima ya fali fali pe ngulu ya mikimenga wana ba vérité. Nana ketchup, à chaque fois qu'on a qu'on sambela, fallait pour pas chaque fois qu'on a qu'on sambela. Aujourd'hui, au moins une mois, c'est un zambi merci. Nandenge aujourd'hui, on a poto. C'est un zambi merci. Nandenge niki menga akabela au mikanda a pesa yo vie. Bon matabo kita, bon finga botongo. Fallait pour pas asa produit. Ya poto aza produit ya Nicky Menga na ndenge ya musique aza produit ya Koffi Olomide donc ye priere na enyoso il faut asenga ka Koffi merci asenga ka na nyoyo Nicky Menga merci parce que aza elo côté grâce na bangonde aza ko vivre grâce na bangonde lelo comme musicien grâce na bangonde a comme na mikanda. Pona uzala bref na makamboyo grâce à Nicky Menga nde fali akomi français azana mikanda ya poto c'est grâce à Koffi Olomide nde fali akomi musicien parce que azaki chanteur wana ezaba vérité oyo boko changer te boko tikala ko oh tala awo na poto ezaba awo yo ofinganga otonganga etalinga ete mama pasa. Nana za vrai mikiliste. Nana vrai mikiliste na mama passe. Mikili ya kalate, mikili ya lelo ya kilelo. Na umeli pe na poto ko lekayo, nana ya kota poto ava fali, nana kota koma poto ava fali. Do nana le ki fali na makambo ebele. Na le ki fali na makambo ebele, na le ki fali na kipoto, na le ki fali na experience ya poto, na le ki fali na minoko. Minoko kosolo la minoko boy na leki nga na beta kandambo Spanish sana lo big Spanish donc na comprena kapeki ki portugais muke et puis na bi français bien ko le kafali na bi anglais bien ko le kafali na solo la kalingala ufali solo alobaka na bi swahili o ye ayebite sika yako bi sangani na lobaka peki chinois muke muke ya bi sikanga na leki côté balanga na leki côté classe nga na tanga mingi ko le kafali. Nga na kenda école primaire, na kenda maternelle, vi na nga kota maternelle, na kenda école primaire, na kota secondaire, na kenda collège, na beta pe université. Omoni, biloko wana, falia atikala kusala yangote, pia kusala kayangote, pwa kumi deja mukolo. Eloko yoka nani, nga na kota université, na bandela, na kenda maternelle, nga na leki fali, na kenda maternelle, na kota école primaire na kota secondaire nga na fa sika toza niveau moko na niveau na secondaire sika nga na kota collège ya poto na kota université ya poto école secondaire na nga na sisi na poto sika nga na leki fali botika bilobela o fali aleki nga na nini am voyage en avion nga pe na voyage en avion soki bokebite nga na kota na bamboke bele ko leka fali. Ce qui est le lobby, il faut que Poto ananini na Japon. Nga na kenda Japon déjà. Nga na koma na Corée déjà avant fali. Nga na koma na Brésil. Nga na fali koma Brésil te. Nga na koma Amérique avant fali. Na koma Canada avant fali. Na koma na Europe avant fali. Sika ya le kinga nanini. Kikala na ngai nde ki présent na ye. Aza ko lukisa. Aza ko lukisa ki présent. O nga na sala déjà. Yoke ne kolobang ya le alekinga na nini sikso ya za nangonga pe na siksi na za na siksi ya niveau na nga niveau ya siksi na ye eza niveau na ye ya ki musicien nda pe na za na siksi na nga ya ki chroniqueur na nga na za na bato bazota la nga ba 30,000 la nga ye pe za na million na ye bazota la ye mabe zate.
Awe za place yoyo, soki bubani kufinga, nako, nengana kufinga tena kubana, neko rapele bino. O na fingi mkite. Telemake boza mayele ki, mama pasa za mayele te. Mama pasa mayele na weza limite. Limite. Paske eloko yebi kufinge la, ero finga ka. Eza sima. Nzoto ya basi, ofinga ka nzoto ya basi. Ofingi mtu, soki na yeni mele, kufinga, yebi kufinga te. Nomoni nga na memelo ba verite. Soki eza ya solo fale ale kinga. Memela nga ba preve. Soki omoni okaisi ke fale ale kinga. Memela nga preve. Mengana leki fali na makambo ebele. Ona pema makambo kapitale na vi. Kapitale makambo ebele na vi. Onga na leki nango fali. Natika la kosimba kisi te. Mena zo yeba na deja. Nga natale na côté école maternelle fallait à côté maternelle était nga na côté na salle école primaire naza sire c'était pas salle école primaire nga naza ka lokutate à salle école primaire nga na salle secondaire hier salle secondaire ma sire ça secondaire était mais nga na sire ça secondaire na kongote na sire ça ngona poto et na bete na bandiko bete déjà ba ku wa déjà na bete ku pour na sire ça ngona poto na côté collège. Il y a aussi des secondaires, c'est impossible à côté du collège. Tout le monde. Parce qu'à part Wana, il y a à côté université. Et puis, na Silis université. Il y a à côté université, à collège. Et combien est impossible pour na yé à une université. Tout le monde a différence. Différence en Wana. Si Kamilokona Lobaka, il y a à Koloba Yangote, na leki yé déjà. Parce que alobaka lingala munoko na bango ya mboka na français chance mingi za kaka 3 wana mengasi kana a part wana 3 na bakisi anglais na bakisi espagnol na kati na bakisi swahili na kati likolo nango na chepe sika munoko ya mwasi nanga na lobaka chinois muke na meka ki japonais muke muke na meka ba minoko mboka wana muke muke na ko se débrouiller. Oh déjà makambu très capital pona nga soki fallait linga sa le loko akobengisa nga na kende ko défendre ye soki ya kena kore nga na kolobele na kolobise na fiske ko kati se barrière soki ya kena japon na okati se barrière na makambu nga na leki. Soto kena kamba Swahili. Ba peyi nyoso balobaka Swahili wana ngana kukati saye. Uzomona. Sika ngana leki fali. Ya leki nga na luku na bama kamuna bino ya miziki. Ngana leki na kikronike. Boko mata, boko kita. Lelo ti lobi. Boku misaye te. Ngana miyebi. Na ebi valer na nga. Na ebi kilo na nga. Na tika la jamais kufinga fali. Aza musicien. Musique ne za bien. Na yoka kayango. E pi na somba kayango. Bino ba obo za kolobe la fali. Mingi bo somba kape musique na yete. Boyebi musique ne. Boyoka kaba musique na ye. Me bo somba kayango te. Bo somba kango wapi. Boyoka kango ya ofele. Tala sika nombra batu oyo. Batu oyo bayoka ka miziki ya fali. Bota la nombra batu oyo. Nazolo bangoli susu kaka. Bota la nombra batu oyo. Bota la nombra sika batu oyo bazako streamer miziki ya fali. Soa dizake basomba kango. Nombra batu oyo. Bazako somba ye. Bazamuke. Mboka etonda na plus de millions d'habitants. Europe wana ba Congolais baza plus de 50 000. Boza incapable ya kosomba ye, ya kobeta ye, me boza ko ya kofswani sa mutu. Ole boke nde kosuana na Spotify, boke nde kosuana na ba Amazon, boza kosuani sa nga. Boko kangaite, paske nga na liki deja fali na musika. Kwa boke niko bundisa. Eza ngaite. Nga ngani. Na
na leka déjà fali na musika na makambo ebele na leki fali na musika na makambo ebele ponga na fanda na poto ye ayaka kwenda vutuka ngasika na kota ba pays ebele koleka fali fali eza Europe Afrique akenda pe Dubai États-Unis Canada muke muke ya Canada kuteza ko yaka kubeta musique ngai atambola te ngasika na tambola Natambola États-Unis. Ngana beta wana nyoso dada ba États-Unis. Ah nini oyo? Canada, nakona kenda Brésil, nakoma Mexique, nakenda na Europe na beta Suisse, na beta France, na beta Belgique, Angleterre. Kaka quatre pays wana. Et puis Asie, na beta Philippines, nakenda Indonésie, nakenda Malaisie, nakota Vietnam, nakenda na Corée, nakenda pe na nini oyo, na Japon. Bamboka wana nyoso, nakenda. Pe nakendeke. Ezaka mbala, mbala, soki soki ni nakendeke na ngayi. Lelo nokola mukabwe na siliki nakena nga. Eloko ya okosala te. Akosala yango te. Akosala na ba milio na ye. 1 million, so 10 million, 100 million, je m'en fous. Mais après ça, l'angoté. Là, avec Eloko, na Eloko, na sako se débrouiller. Bongo, bongo, mais na zo kende. C'est parce que na lingi ko voyager, na lingi ko découvrir. Bah, oui, bazako finga nga po na fali. Bah, somba ka musique ya fali te. Mais nga moutou, na zako critique fali, je suis parmi ba meilleurs acheteurs en zé ba musique na ye. Parce que ngana swana kana fali pona makambo ya musique te ngana swana na swani saka fali pona makambo ya bana a part bana fali c'est bon côté musique ngana ko swani sae mais musique ni na sombaka na sepelaka nango donc on parle la différence yango wana différence eza pe na makasi ba différence yango wana za ko pesa bino yeah Vie est un choix. Ce qui yo olingi ko défendre fali. Zwa na yo défendre ye na position nyos. Nga personne na monique na ko défendre fali na marque na na ko défendre ye. Parce que aza patrimoine na biso, aza légende na musique ko na ko bega pour légende pour ça la déjà mingi. C'est parce que Congo a une polémique à Pampa, mais les gens. A sali trop. Qu'est-ce que signifie les gens? Il faut définir en gros. Il faut définir en gros les choses. Mais que la maman passe à Soba, voyou, voyelle, moko boy. Ça, les logos de la vie. Moi, si Andumba Boulawayo. Boris en combo. Chel. Moi, c'est ça. Mais en dégâts, bien. Je suis que là. Nasukelia petit tour comme tant aussi ca va venir jouer là dans mon boyebi na ta la binoté na calculer yote ay na calculer yote na muninga na yote donc na danger bye traveling